mingi na Congo Live na ndenge bopesi ngai susu opportunité pona mukolo ya lelo ya koloba na nzela ya chaîne na bino poto talisa bana mboka o bazana mboka meto sala eloko biloko mingi pona ba diaspora biso tozo mukumba ya UDPS ya kopalanganisa sango ya kopesa évolution ya mboka na biso depuis Fachi Beton Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo koma na magistrature suprême to talisa kabino ba réalité par rapport à bakambu oyo ezolobama libanda epa ya baninga mususu. Donc ndenge zawana na pesi bino longonia mingi na ndenge bopesi ngai micro na bino tozolobela actualité de manière globale tozokozwa ba branche nyonso tozolobela makambo mwanda ntsemi tolobela makambo mbongo tolobela makambo ya chef de l'état ba blocage à ordonnance tolobela makambo ba Vital Kamerhe tout tozolobela yango tozopesa bino éclaircissement mais j'aurais bien souhaité na commencer na banda na makambo etali déclaration ya monsieur Ambongo. Monsieur Ambongo azali abe Amboka na biso obiso toyebi akomi mikolo archevêque oya remplaça ki Mosengo Pasinya. Lelo yo akende kina este ya pays bande konanga diaspora bolandanga malamu. Balakisi yebisika nyonso oyoyo babitumba pe ba désordre bandaki kosalema amoni batalisi ye kozonga na ye azongi awa ndeko Mbongo azosala ba déclaration moko boye oyo ezolembisa même forces armées congolaises en disant que tokene na dialogue parce que balkanisation est comme pembeni. Mais écoutez, le problème de la balkanisation en République démocratique du Congo date de longtemps. Il y a aujourd'hui Tolanda qui, ministre des Affaires étrangères rwandais, Oya Lobiete, nous sommes en train de nous mobiliser, de multiplier beaucoup d'efforts pour pacifier l'Est du pays, parce que le Rwanda n'a rien à voir avec l'Est du pays. Bien que vous doitez toujours le Rwanda, Boloba, que Rwanda mutoza na base de déstabilisation ya mboka, mais vos frères congolais aussi sont dans ce genre de bêtises. C'est pour cela que le chef de l'État a pris la décision à tia quartier général dans ce pays. Je peux vous assurer, chers combattants, à travers le monde, que la guerre à l'est du pays, pacification est commise à 85%. À 85% parce que forces armées, le porte-parole, à Outaki Kolobaete, bala qui s'habille sur territoire moko, oyo eza envahi, na ba Rwandais comme ça biso FARDC tokende ko benga na batu wana. Je crois que mutu moko te a telemaki mais lelo Ambongo azoko sa ba déclaration moko oyo diminuer force ya ba armée congolaise na biso. C'est pourquoi nous avons pris la décision ya ko soutenir bango le 24 ya mois oyo de soutenir FARDC na marche na soutien na effort o bango bazo mener pour la pacification est ya pays. Ndeko Ambongo ne pouvait pas dire ça parce que je me rappelle na discours ya Ndeko Ambongo. Ndeko Ambongo alobi ete Excellence, Monsieur le Président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, pensez à vos frères de l'opposition. Il en a dit. Or, la main du président Félix était tendue à tout celui qui voudra être avec lui pour le développement et le changement, la transformation de cette république. Mais nous avions entendu la réponse Yabati Moussousou en disant que Maboko Naye ezali salité. Et maintenant, c'est aujourd'hui qu'on va utiliser Ambongo de venir négocier à leur place pour bakota na ba institution Amboka. Il n'y aura pas de dialogue dans ce pays. Oh, nyonso alingi pouvoir azela élection. Oh, nyonso alingi pouvoir asenga mokili mobimbe yokake azo senga ndenge to monaki Zakari Bababaswa senga ki pouvoir. Lelo soki Zakari Bababaswa azu poste o yazo mérité parce qu'il était franc devant lui, il a demandé au chef de l'État que moi je voudrais être dans ce domaine, je suis prêt à le faire. Donc selon Ongana Yoki Barimer, ce qui est allé à Solo, Zakari Bababaswa a commis communicateur et chef de l'État, à Sengaki, Tolingi Bato vérité Nengwana, mais toi qui n'as pas dialogue, to Salaboye, Biloko Wana ezali à Lukuta. Tu as dit que Ndeko Mbongo Zalarandeko Jean-Pierre Bemba, l'église catholique, c'est lui qui a soutenu la Mouka. C'est normal, la déclaration Wana et Salema.
Est ya pays est commis pacifié à 85%. Et c'est pourquoi le 24 janvier ya mois oyo tozo ça la marche pour na ko soutenir force armée congolaise na biso. Lelo ya ko ça ba déclaration wana te. So ka ça ba déclaration wana, c'est-à-dire nga matisa ba combattant mafuta na nzoto pour na ko yebisa bango que c'est vous qui êtes à la base ya blocage ya mboka oyo. C'est pourquoi yebisi ndeko mbongo cessé na ba déclaration ndengwana ya kolobela makambo ya oh non, comment on appelle ça? Oh mboka na biso est comme balkanisé. Non, biloko wana to kolanda yango te. Biloko wana to kotika la kolanda yango te parce que likambo ya balkanisation e bandi lelo yote. Na landi pe déclaration ya secrétaire général ya Lamuka. Non, déclaration na est vide, je dis bien vide. Lelo de balkanisation commis à 30% pour Salema. Mais écoutez, boyebi makambu ya est ya pays e bandi lelo te. Makambu wana muto yeko kolisa yango ezali Kabila munze. Po akota awa azwa Congo. Boyebi makambu sala akenda ko signer contrat na ba Rwandais, na ba Burundais, na ba Tanzaniens po ba aider aya kozwa awa. A signé 350 km topé sabatu wana na ndenge ba kote libiso. Et lelo yo na 18 ans de Kabila asali, c'est lui qui a facilité l'entrée des troupes rwandaises en République démocratique du Congo. Nous avons à peu près 340 généraux. Oyo ba envahissant l'armée congolaise. C'est pourquoi les chefs de l'État sont en train de mener la diplomatie, de stratagèmes et de plans pour déverrouiller pour na kolongola batuana nyonso o ba occuper armée congolaise, o ba occuper est ya pays na ndenge ya mabe. Lelo yo tuti azali bantoutin, aza muntoutin, mais utu muntu. Lelo yo batuana bazana espace ya kovanda te. Ceux qui bazana espace ya kovanda te, ce sont des Rwandais bazonga. Ceux qui okei na ba document nyonso ba roi belge atika na mboka oyo. Nulle part ailleurs bakoloba ke tuti azali na classification ya babantu. Donc batuana bakozonga na Rwanda. Bazonga na Rwanda, nous allons pacifier l'est du pays. Nous avons confiance au chef de l'État. Nous savons sa force. Toyebiba effort oyazo ko fournir pour que Congo nabiso ezalana kimia. Donc ndenge zawana, nous encourageons le chef de l'État. Nous allons le soutenir jusqu'au bout pour que a réussir mission naye pour 2023 to double mandat nabiso. Concernant makambo etali Vital Kamerhe, tu peux découvrir que à la réunion na mbinza ma campagne na bisengimana réunion à Rwandais. C'est pourquoi tu as mise en garde. Ayebi makambo ya salaka à tout moment. Lelo yo film na ye nyonso ebimi na mpuasa. Que akende ke ba réunion na ye ya kuku na mbinza ma campagne na bisengimana. Toyebi ndeko Vital Kamerhe soki asala kabiloko wana atika yango parce que l'heure a sonné pour le changement du Congo, l'heure a sonné pour le développement du peuple congolais, l'heure a sonné pour la transformation de la nation congolaise. Biloko wana tolingi yango susute. Comment expliquer okomona na ba institution tango Kabila soko kena ba Congo parce que ngana ane Congo okande kokuta ba DGM ba OGFREM ba biloko na nyonso okande kokuta ka ba Rwandais yango nezalaka lita ne muanda ntsemi abana iko telemela ba étranger ba kende ko envahir ba poste ya komaki honorable ne muanda ntsemi à l'époque abana iko telemela ba o nyonso abana iko occuper ba poste ya commandement na Congo central. Alors mais non, comment ba poste nyonso commandement na Congo central ezalaka occupé et pas ya ba Rwandais bazana ba kombo moko très sophistiqué, très compliqué, ba rurariri, ba rurarara, ba rara wana et banda yuko sepelisa batute na Congo central. Yango no mona ki ba mwanda ntsemi ba koma kina ba biloko ba bundu dia Congo, il y a eu des morts pour na ba biloko wana. C'est pourquoi biso peuple congolais tolobi to stop na ba Rwandais nyonso ba ko occuper ba poste ya commandement. Tolobi biloko wana kozala te. Donc guerre à Est, tozo kene malembe pe ekosila, nous avons confiance au chef de l'État. Quand Mouzi te dit que tu déclarer guerre contre Rwanda, il ne fait que relayer ce que l'honorable Zakari Bababasso à l'époque avait dit devant le Parlement, devant les 500 députés nationaux. Yazo Kolandelango. Or, biloko yazo lo balelo.
alingaka lo bango tango azalaki député national. Alingaka lo babiloko tango azalaki premier ministre. Il n'a rien foutu. Maintenant il veut nous donner des leçons. Ceux qui sont audités, parce qu'il sera audité, avec plus de 300 maisons qu'il aurait construites à travers la ville de Kinshasa, Mbongo wana yebani nzela ekenda te, ole asala mayele nenge Matata Mponyo asala. Matata Mponyo a volé l'argent de la République, mais il a construit du moins l'université Mampone na Kindu. Parce que l'université wana tolinga te ekokoma université ya l'État. Papa Matata Mponyo, chakango na mutuna yo. Olinga te. Omani université wana yo tonga na Kindu kuna. Oba bengi université Mampone. Eko koma ka université ya l'État. Parce que yo zana mbongo akotonga université wana te. Donc, tozo yebisa bino, botika ba jeune bino ya ping pong, botika biso to kende malamu. Chef de l'État, likofi yo azana ngo, soki abeti yango ma République mobimbe ko chola na ibale. Mais azotala bino. Kotala bino za signe ya faiblesse te. Alingi mutu nyonso azala conscient na makambo azosala. Tango bako débarquer ye, ayeba que oui, j'ai été débarqué par rapport ya ba bionga na salaki contre la nation, contre le peuple congolais. Honorable Nemwanda Ntsemi, vous déclarez que comme président au s'auto-proclamé président de la République. Je vous respecte. Papa Nemwanda Ntsemi, je vous connais très bien parce que j'ai été votre disciple. J'avais adhéré à l'époque à Bundu dia Congo. Mais Nayaka Kolungwa pour des raisons personnelles. Je vous supplie, retirez ce que vous avez dit. Votre déclaration est abientée. Déclaration nayo babengango outrage contre le chef de l'État. Que non mbongo nyonso ya mboka o ezo kende pa mama Denise na Baruande non. Moi si ya mukonzi azalaka na ba possibilité o esengeli na ye à vivre. Te monaki maman Olive azo kende na SAPI entouré na ba garde du corps. Et c'est normal. Te moni maman Olive a réunir plus de 500 comédiens na Kingakati. Et c'est normal. Azalaki entouré na ba soda, et c'est normal. Azalaki moi si ya mukonzi. Lelo yo maman Denise azana droit ya ko jouir na o esengeli na ye parce que azali moi si ya mukonzi. Donc, il y a déclaration au Sala. Concernant nos étudiants, Steve Mbikai, quand il était ministre dans ce pays de l'ESI, il avait taxé les frais académiques Natoya 165. Les étudiants ont eu à déclarer que Ndengenini biso, étudiants, parents na biso bafuta kabango Natoya 93. Yo senga biso minerval na to ya 165. Revendication na bango ezalaka clair, ba yokalaka bango ba futa na to ya 93. Mais lelo yo revendication na bango ezana place parce que ba budgétiser mbongo to ya l'état. Oye comme il reconnu officiellement et comme na $100 est égal à 165 000 francs congolais. Lelo yo ba ajuster mbongo yo bande ko futa na 93. Ba tia ngo na 165 000 francs. Bino bokomi ko sala ba trouble. Bokoyi ko tumba na ba biloko o bokoki ko tumbate. Moi je crois que la plupart ya batu ba salinde ngwana ce ne sont pas des vrais étudiants. Ce sont des infiltrés. Comme Mouzito avait dit que je vais faire un effort pour déstabiliser la République démocratique du Congo, peut-être le résultat yangwana. Mais Mouzito, tu gare à toi. Tu n'es pas le seul Congolais qui aime ce pays plus que les autres. Topesio, gare à toi. Parce que si tu continues avec cette allure, le Congo nous appartient nous tous. Congo est à yo mon côté. Yo, tout à tolo, on a dit que je vais faire un effort pour déstabiliser le Congo, pour déstabiliser les institutions. Malobana yo wana, et ça outrage contre la nation. Donc, gare à toi na makambo o yo zo lobaka wana. Ba déclaration na yo, eza ya mabe. Soko za na posa ko pelisa moto, yo muto ko pela moto poko kufa. Wana na laki yo. Parce que Congo oyo, eza ya yo mon côté. Tu as été premier ministre, mais tu n'as rien foutu dans le Kikwiti. Regardez à Kikwiti. Tu les lois, je vous assure, morgues à la kate. Mais tu as été premier ministre, tu as été député national, mais tu veux nous donner des leçons. Ne nous donnez pas des leçons. Car tu as été ministre, tu as été premier ministre, tu as été député national, tu n'as rien foutu. Tozo Pesabino, Bokeba, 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 Pona Makambo Bino Bozo Sala. Le loyo, ba étudiant à l'université de Kinshasa, ba condamné Bango. Et pas ba étudiant, il y a IPN. Pourquoi seulement Bino va étudier à l'université de Kinshasa? Parce
que nous avons plusieurs universités et plusieurs instituts supérieurs. Ba fixé to wana pa ya bino nyonso. Mais bino bozoko se prétendre que bino boleki batu nyonso. Et aujourd'hui bokomi ko senga ba pardon après avoir commis de bévires. Aux en a sensité kokende ko tuma même ba document administratif. Vraiment. Ils ont récupéré ma plombe na bangote. Ils ont documents na bango sensibles les alaka toujours à l'université de Kinshasa. Non, récupérer yangote. Tel que moi qui vous parle. J'ai été à l'université de Kinshasa. Je suis votre aîné scientifique. Mais eux au bino bosali. Ce qui ngana ke l'université de Kinshasa. Nanga okuta ba documents nanga sensible. Ba tumba ngo pa na bino. Ba étudiant au boleki biso. Est-ce que biso to ko sepela na biloko wana? Donc, nous vous disons le chef de l'État a dit que je vais vous recevoir et il vous a réussi. Bosolo li malamu. Mais Monique, ma solo wana obino bosolo na chef de l'État et c'est pelisi binote. Boko solo la nani oya ko convaincre bino na mboka oyo. Donc biloko bozo sala to sepeli na ngo ata mokete. Donc honorable ne Mwandantsemi, je sais très bien que bando majaka ndako na ona mbinza ma campagne. Vous avez appelé le secrétaire général Kabouya. Au expliqué Kanayo. Le chef de l'État, Kabouya, avait dit que je vais relayer le message au chef de l'État pour que le problème soit résolu. Mais il faut patienter. Patienter pour dédommager biloko na yo parce que la police congolaise est détruite biloko na yo sur ordre ya Kabila. Les lots aussi mukonzi oazali animé ya motema malamu alobi toko bongisa ndaku wana toko dédommager parce que c'est la police congolaise mutu sala kindengwana. L'état congolais mutu détruisaki, l'état congolais peut mutu foison sa biloko wana. Mais les loyo okomi ko sala ba déclaration moko oyezo sepelisa même biso ba ne kongote. Ce n'est pas normal. Aujourd'hui si vous avez besoin d'un poste, salande que Zakari Baba soit sali. Zakari Baba soit demandé. La Bible lobby celui qui demande. À cause de demandez, l'on vous donnera. Et aujourd'hui, yo sengité, yo sengi, balabino soit calme. Talabiloko komiko sala, panique totale. Au quitter la Congo centrale, au sali discours ya haine, au sali discours moko oyo s'appelle ici bané Congo te bataluozi. Ils ont même écrit un moment contre vous par rapport à votre déclaration. Donc biloko wana bisoto lingi yangote. Nous voulons le changement du pays, nous voulons la transformation de la République, nous voulons que le peuple congolais demeure en paix pour que nos enfants, nos petits-fils qui viendront, il y a eu des gens qui ont dit à travailler pour cette République, voici le fruit, voici les résultats, Yamakambu Oyoyo, Biso, Baparana Biso, Basalaki. Voilà de manière globale. Moi makambu oyo to bombaki poto tali sabino diaspora évolution en mboka malamu mais na ba onion so bazo sala buzoba na bango ba ko nager après le 24 janvier ça je vous assure tala ba ko nager balinga te Félix Sokazo yo que la bango mawa peuple congolais ko limbisaka bango ta mukolo moko tena mabe bango basali na mboka oyo. Donc peuple congolais à travers le monde, si vous trouvez que cette vidéo vaut la peine d'être diffusée, diffusez-la à travers le monde pour que les Congolais sachent que notre République va changer. Donc, plus de 143 084 033 64 00. Plus de 143 84 033 64 00. Bambote na bino nyonso à travers le monde, Afrique du Sud, France, États-Unis, boza ebele, baya edo, boza ebele. Vraiment ce qui n'a pas dit que tanga bino awa ezali pasi. Mais bambote na bino ya trop. Bozwa vidéo oyo, bo diffuser yango à travers le monde pour que ba Congolais ba yeba lo lenge nini mboka zo tambolela. Vraiment votre soutien sera le bienvenu. Soutien moral, physique, financier, spirituel, moral. Et vous allez le bienvenu à travers ce numéro. J'ai dit et je vous remercie. Votre humble serviteur, Rolly Loukouayi, Parlement debout, Rond-Point Ngaba. Je dis et je vous remercie.